Voilà. Zawadi aye aye kolakisa biso ke aza na zema bana mapasa. Zawadi yo moto badamsonaki na nsima zela sikoyo naloba bien nakomisa ko sans tabu yo moto badamsonaki na nsima mwasi oyo badamsone na nsima estce akoki kozwa zemi zawadi tala elongi na nga bien nga naosengoka otala elongi na nga bien elongi na nga eza elongi esesa bato baje te zawadi nazozela yo tribunal parquet tokoya Jerry Kalambayi nakoya soki mpe bokosambwisa nga motakala na ngai emonana mpo na mai Kalambayi ekomonana koma mwana mwasi mpe bokotingama mwana mobali makasi boye nayebi te amube nini oyebi mpe basalelaki yo vaseline mpo ezala na facilité ya badamsone yo sikoyo place oyo batiaki vaseline estce ekomisaka mwasi na zemi oyo eza émission sans tabou te mais naye koloba kaka bandeko bokomela ngai na commentaire zawadi na biso na bino alobaki nini badamsonaki ye na systématique omoni mwasi oyo alota ndoto badamsone ye bapesa ye bilengi ya bamama omoni zawadi ah peniel eh. peniel bambanda boye vraiment mbanda kutu te mpo yo deya totika yo donc zawadi ngai naye koloba boye tala elongi na ngai bien nasasa ba mike baje te zawadi tala ngai bien oza na 23 ans okondima age wana olobaki wana epuis zawadi omoni convocation na wana mandat d'amener na suka pa mai kalambai na youtube okokangisa biso nyonso Bonjour, bonsoir, ça dépend ya air bozolanda biso. Merci beaucoup na ba abonnement na bino, merci beaucoup na bino nyonso ndenge bozo s'abonner na chaîne na bino Feza TV RDC. Eh, bo s'abonner, bo s'abonner, bo kota parce que ba théâtre, ba émission, bo mesana vraiment na ba vidéo nyonso oyo tozali kotiela bino na Feza TV RDC puis chaîne collaborateur Vision Plus Télévision batambola bango mibale. Merci beaucoup na ba abonné nyonso tout et puis merci beaucoup na maman Bella Dinganga eh, mwasi ya mwindu yokana mama yokana opération 1 dollar sombela Jerry Mutuka yebisa mama pasteur Titi la source atala pe koto oyo numéro déjà napesaki merci beaucoup na ba abonné nyonso en tout cas Jerry Kobetox na bino na ye nasala analyse boloba te ke Jerry luka ba invité Jerry sala boye koluka ba invité c'est bon mais soki toza na makambo ya koloba il faut toloba mpo na mboka mpo na makambo nyonso ezoleka drapeau ya congo toujours en avant malgré nazwi passeport diplomatique te natekaka congo nde mwana daju natekaka congo nde mwana gims mais ngai nazwi passeport diplomatique te mais jacques claude vandam quand même azwi nayebi te bazobosana nga pourquoi eza problème ya famille ya mama to famille ya tata donc wana nde tokoyeba merci beaucoup na chic mampuya na nsima caméra merci beaucoup à ba vrai vrai na nga nyonso tout sans oublier mère na biso ladi mère double na lyon et ndeko ya mama hélène mvuzi tala mpe kote oyo petite sœur na nga esther azmak madame likita en direct ya canada bambote ebele na uto soano tout à l'heure nzambe na bolingo abatela couple na bino et sans oublier tania baoso na assistance mais malgré solo ya biloko ezokota nga na niveau moko donc tozozelazela kaka eh, junior basele ya ngai moko et puis hervé basele toujours boutique boucle création na isangila 23 wana kota omona mama blandine basele mwasi ya mbinga mwasi ya mayele sans microbe asalela bino vraiment boutique boucle création mpo bozwa ba chaussure bozwa ba biloko tout wana ba t-shirt bilamba ya mm. naye lisusu koloba bato bozoloba na ngai ebele ser na ngai brigitte anani namoni outi okomela ngai tout à l'heure naye kolobela affaire zawadi ngai naye kosala analyse te ngai naye kokondane ser na ngai brigitte anani zwa kiti vanda bandeko nyonso to bozokumisa zawadi bozwa kiti bovanda nalingi naloba boye zawadi likambo nini esilaka te zawadi likambo nini esilaka te nazwi information zawadi aza na kinshasa mais oyebi ke zawadi rambo 1 babimi na ngai rambo 2 zemi rambo 3 naye na kinshasa naye tribunal tosamba zawadi oza ndeko na biso ya mwasi succès baluka yango boye te. Omoni YouTube oyo, tuna bana basi oyo na ba mibali baya na vitesse na YouTube oyo, mbangu ya museleke ta leka lidusu pe asambwa. Ngai Jerry Kobetox depuis na ye YouTube il y a de cela soki 10 ans nanu mupende na ngai ya mokie oyo bato bamona yango na photo na YouTube te. Meme kati na ngai awa soki olingi omona yango profite keye na théâtre, bakolongola ngai elamba, bakoti, sauf kaka ke nakotikala mutakala te, mais tolo polele nakojouer parce que eza théâtre. Mais na YouTube okotikala komona yango te. Yango nayebisaka basi nyonso tu oyo balobaka ke Jerry oyo azalaka mobulu, Jerry oyo kutu aviva na ngai escroc, kasi soki napesaka mutakala era yango oyo te, profite te, bamba yango. Alors Zawadi alobi aza na zemi, et puis Zawadi azo préciser ya bana mapasa. Eh yaya, obota mapasa eh? Mapasa ngo akoluka one na nzoto ya Mike Kalambay. Eh Zawadi, oyebi ozokamwisa ngai mwana mama, mwana mama na nga Zawadi, mpo na nini kosala biso boye? Zawadi, yo moni moto explike biso vaseline te. Vaseline yanga basalelaki yo wapi? Yango Nzambe abongoli makambo be nini? Oyebi mpe basalelaki yo vaseline mpo ezala na facilité ya badamsone yo. Sikoyo place oyo batiaki vaseline, est ce que ekomisaka mwasi na zemi? Oyo eza émission sans tabou te, mais naye koloba kaka. Bandeko bokomela nga na commentaire, Zawadi na biso na bino alobaki nini? Badamsonaki ye na systématique. Preuve ane Zawadi lelo bato ebele bakomo monte na baku Zawadi, bato ebele bakomo monte photo ya vaseline Kalambayi, vaseline ceci cela, bato ebele basaleli yango bacomédie. Mpo na nini? Parce que ye moko Zawadi nde mutu ayelaki biso vaseline. Siko ngai nayebi te bana basi ye bamama boza wapi, boya bovanda, bozwa kiti bovanda. Mwasi azwaka zemi na lolenge oyo Zawadi alobi wana, seke zemi yango efo bimei na mokongo. Et puis ozozwa courage ya koinforme bato ke ozoya parquet, ozoya tribunal, osamba na Mike. Souci na yo soki eza nini? Pasteur chantre Mike Kalambay andima mwana Azawadi ata kutu barevaka mobali boye te. Ata basi oyo baza na mompono wana, bango batelemaka mpo na mbongo, batelemaka mpo na bolingo te, me ya yo eleki. Zawadi, ozomona te ke complot nyonso tu, ah pasteur Denis Lessie oza na raison, complot nyonso tu eza kaka yo moko batindi yo mission, kaka yo moko na mission okei omeki okangami. Et puis ti sikoyo preuve ane ngai nayebi te pasteur Mike Kalambay, moyembi Mike Kalambay abima no pena, c'est vrai mpo ya kotingama mutu boye nayebi te, ya kotingama mutu boye degre ya mampuya oyo ozalaka nango, mampuya yango ya ndenge nini yango wana ya shiki mampuya te, me ya mampuya mampuya. Mbala liboso namona nayebi te, eza mbala liboso te. Bo mwasi ya poto, bamama ya poto oyo bozo encourager Zawadi, ba femme seule avec beaucoup de wifi, nafingi bino te, mais na encourageaka bino mingi na makambo mosusu bosalaka, mais bozovanda bozolobela Zawadi nini? Zawadi pena aye na ye pena kaka mpo ayebisa biso ke aza na zemi ya mapasa, bana mapasa, ayeki asamba na Mike Kalambay. Oyo libala nini oyo? Nzambe na ngai Yesu Masiya, tokomi na suka. Mwasi kotingama mobali boye, olala na nzala mobali ya mwana mobali oyo a biso basheri koloto tozotelema nawa, bazobobola biso, bazoyita biso, ozomona biso te. Zawadi, bandeko, Zawadi alobi azoya aye Kinshasa. Zawadi alobi aye kopesa Mike Kalambay bala ne mapasa to baka aye kopesa mpo nayebi te. Oh Clarisse Amunazo abi Nzambe na ngai. Voilà, Zawadi aye kolakisa biso ke aza na zemi ya bana mapasa. Zawadi, Yo moto badamsonaki na nsima, zela sikoyo naloba bien, nakomisa yango sans tabou. Yo moto badamsonaki na nsima, mwasi oyo badamsone na nsima, est ce que akoki kozwa zemi? Mama Bela Linganga, explike nga nanu. Yo moto oza na expérience, nalobi expérience te oke osalasala yango te, mais oza na expérience, oza mwasi. Mwasi oyo badamsone na nsima, est ce que akoki kozwa zemi? Mpo Zawadi emaka moko mosala biso nayebi te, alingi amema biso wapi? Mpo na nsima nde abetela biso lisolo ya vaseline, vaseline mpo eye mwa glissage wana esala bien, eleka bien. Sikoyo kaka nsima wana mpe so epesi ye zemi. Azawadi, mpo ani kosala biso boye ko? Nzambe na nga, tono na Kongo ya mai pasi, courant pasi, nyonso pasi. Zawadi, ozobakisela biso su makambo na yo. Ma Zawadi, mpo ani kosala biso boye? Zawadi, yo moko tosala boye. Ngai na comprendre eloko moko, bandeko boyoka nga. Ngai na comprendre eloko moko. Zawadi, tosala boye. Ngai namoni yo moko zwa mbongo, mibalela Mai Kalambai, mpo namoni mpena olota ye makasi. Mibalela ye, pesa dot na yo, papa na ye na mama nde bazali. Pesa a Nzambe, mibala baluba e baza gu moko koleka pondo mai mai na Thomson eleka mungwa. Thomson pondu sikoyo efo ezala na mungwa te. Mibala baluba. Zawadi, pesa mbongo ya dot, tobonzela yo Mai Kalambai. Lokola yo otingami na Mai Kalambai, lokola yo nayebi te olingo bobola Mai Kalambai, osale nini? Zwa ye, pesa mbongo, bala ye, keye na ye. Peniel, omoni mbandano, omoni mutu alota Mai Kalambai banda kala. Ntango yo ozosakana na Mai Kalambai, ntango yo ozobebisa personnalité ne, omoni mwasi oyo alota ndoto badamsone ye, bapesa ye bilengi ya bamama. Omoni Zawadi? Ah, Peniel, eh. Peniel, bambanda boye vraiment, mbanda kutu te, mpo oyo deya totika yo. Donc Zawadi, ngai naye koloba boye, tala elongi na ngai bien, nasasa ba mike bajete. Zawadi, tala nga bien, oza na 23 ans, okondima age wana olobaki wana 23 ans na 4 bana. Nazofingo te, nazoloba oyo oyela biso na internet. Et puis Zawadi, omoni convocation na wana, mandat d'amener nesuka pa Mai Kalambai na YouTube, okokangisa biso nyonso na bino bato ya poto bakoencourage. Kangisa bajournaliste wana. Ayaki nango kotala nango nini na internet awa? Moto akufaka te, eza kopike bacrise na kosambwa. Soki Zawadi amonaki eza personnalité na ye, fallait baarrange yango dans l'amiable, baarrange yango na kuku, baarrange yango ndenge balobaka: le linge sale, ça se lave en famille. Lokola ayaki nango na YouTube, na tribunal na biso oyo, tokobaluka na mabele, tokobaluka na potopoto ntina na kotika Zawadi te. Et puis je le dis et je le répète, Jerry Kalambai, nga azalaka na nga bishanza shanza. Jerry Kalambai, parce que Mai Kalambai, oui, ndenge bato bozoloba aza mompono, mais aza mompono, aza célibataire. Mobali ya ndumba azalaka te. Yo so mona balakisa mwa mobali oyo ndumba, azalaka ndumba te, azomekameka nde place akokangama asuki wana. Alors Zawadi, yo okomi kolakisa biso devant, omoni ke na bato babaye yo. Zawadi, na bato babaye babi oyo eloko nini esilaka te? Problème nini Mai Kalamba ya memi? Paswaka ndamata, oyo biso baluba tobengaka paswaka ndamata, oyo bakongo balobaka sonzo atingami yo. Lokola yo oza na posa Mai Kalambai, okomise moto mobimba akoma ya yo, bala ye. Ngai moko Jerry Kalambai nakoya wana, soki kinzonzi nakoloba kinzonzi, parce que trop c'est trop. Bato bakofanda soki kimia te, batanga makambo nini eleka na mboka. Totoluka na solution ya kote mai tokozwela biso solution kote nini, courant ekozwela biso solution kote nini? Zali boni kopota biso bizoba boye ko? Yango mama, papa, mama ya Zawadi na papa Zawadi, boza pango, bokokotisa wana na ndako ya tata ya mama ya Zawadi na tata na mama na ye te, baza na bomoi. Baparent fo boyeba koprotege bana. Mwana ata akoli ndenge nini, mwana aza kaka mwana. Ntango mwana azosala makambo ya boye, nga nazosala boye délire, c'est normal. Nayebisaka Pinga, oyo eza mosala na biso, tofutelaka bambongo par mois, bafutaka biso. Siko Zawadi oyo azosala wana, azozwela yango nini? Eza kokitisa famille, eza kofingisa kibomwasi. Et puis Zawadi oyo kosala makambo wana na mois de la femme, ti tobimi mpe mois de la femme na tokoti avril, mais Zawadi ozotika biso kaka te. Zawadi, tala elongi na nga bien. Nga na osongoka otala elongi na nga bien. Elongi na nga eza elongi esesa bato ba jete. Nasi nakufa kala, bakunda ngai. Soki meme na église ya molimo, baye soki garçon aza kufa kala. Nasi nakufa kala, cercueil na nga ezoyengayenga kaka boye, ezoluka libulu. Libulu ti lelo ezalaka te. Zawadi, tika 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 procédure ozolinga okende nango wana, tribunal ozokende nango wana, okokangisa biso nyonso tu. Ma sœur, nazoyebisa yo, mwana mama na nga, okangisa biso nyonso tu. Koma mwana mwasi mo bokotingama mwana mobali makasi boye, nayebi te. Ntango tokoloba oyo tolobi oyo, Géri, bino bolingi ofinga bato ya poto. Géri, bino bolingi osabo. Nafinga bato ya poto te, mpo lelo soki nakendaka kato te, nakendaka Louvre te, eza mpo na bino bato ya poto. Bamama Blandine, basele basideji, la baronne kabaka, basere nanga Brigitte Anani kabaka, mama Helene Mvuzi, bato na ngai ya poto, ndeko ya maaladi mare double, bato ya poto. Mais ye de certaines bato, bato baza, bato mosusu baza na poto, bamal intentionné. Ye vie na ye moyemba babonzango na YouTube, akoswana na YouTube, ondira aza chroniqueuse, ondira aza chroniqueur. Lupango na bango no clôturé na Kinshasa mpo bapepa toilette, fo basenge mbongo na poto. Eye aleka mio vidage, eye kovide nyei. Mais tala kokota makambo ya bato na YouTube. Mama na bango atala ya télévision 14 pouces ya kunki, mais azokipeka makambo ya YouTube. Solution famille na ye azomona yango te. So nalobi bongo, ale bongo mobengaka bamenace. Chéri, kolobaka bongo te. Tolobaka bongo mpona kofaire réveiller bino. Est ce que bino bato ya poto boko encourage Zawadi ndenge azoloba ke Mike Kalamba ameki ye? Ndenge mpe moto ozoloba, soki otie mpe mbongo na yo, otie mpe relation na ange, okomeka Zawadi. Zawadi aza motu mofo bamekamekamekamekameke na bato ebele, parce que soit disant aza trop séduisante. Baloba bongo, obimisaka français nanga na bombana, olukela ngo mosala. Zawadi, moi je trouve que oza na posa nde ya Mike Kalambai akoma tata ya bana na yo, mais na procédure oyo te, na procédure oyo te. Bayebisaka moninga na malembe: voilà, tu vois, tonton Mike, moi je te craque comme ça, je vais donner l'argent pour te marier, tonton Mike. Omoni, epuis oloba ngo na français, puis na français kutu te, yo anglais et oza na mwa novelas, un peu de zi magique, okoloba ngo mwa bien. Mais yo ye na brutalité, motu moko boye adamsone yo, yo moko ozwi ozwi filmage obike Zawadi son lumière ya video, ye moko impeccable. Donc ye moko azomifilme: tala tozalaki awa na bureau, tala tozalaki awa na chambre, tala tozalaki na bureau ya majabu. Donc ye moko azosala promotion na ye ya ndenge badamsone ye kaka emupongwani tinu mutiko wa bunzambi wanyi. Zawadi, nazozela yo tribunal, parquet, tokoya. Géri Kalambai, nakoya. Soki mpe bokosambwisanga, mutaka na ngai emonana mpona Mai Kalambai ekomonana, parce que trop c'est trop. Funda, tokende sikoyo batala zemi na soki eza ya Kalambai. Aforsaki yo, aforsaki yo te. E Zawadi, comme ça likambo mpe nanu esila. Eza nini, Zawadi? Eza nini? Bokeci kuta azwaka ata mwa ta ya kopema, kopemisa matama wana na libumu wana, pemaka mwa moke. Zawadi alingi kopema te, mpo ya nini? Eh! Zawadi, liloba yango asuka yango oyo nalobi. Shik Mampuya, j'espère que minute ekoki, eh? Minute ekoki, nakomi kokende na suka. Ezalaki condamnation, naye kokondamne Zawadi. Bana basi, botala nga bien. Soki makambo ngo azoba lokuta, mwana mwasi nini akolinga badamsone ye, batandi ye na motalaka, ayela biso makambo oyo Zawadi aye nango? Et puis bino bandeko ya poto, soki mutu na bino ya poto asala makambo mabe, boencourageaka. Bino bozalaka mpona koencourage. Soki ezalaki fille ya Kinshasa, ta bafille ya Kinshasa nzala azokrake Mai Kalambai. Sikoyo Zawadi, États-Unis, 001 États-Unis, tala nde azokrake Mai Kalambai. Ondie mwana avandaka na bibwa, mais avandaka na États-Unis. Oh, nana mwana mwasi atingama mobali boye te. Eh, moninga boyi na ye, ozalaki na otonga, balokoti na lisano le mosusu mpe bameki yo gute lese, bayoki yo bien te, batiki yo. Ale olingi otingama, olingi otingama nini? Ye nde moto oyoki sikoyo Kalambai bien. Ah, yaya, ekosimba te ere oyo. En tout cas Zawadi, biso tozozela tokende parquet, tokoya na bakamera na biso. Tofilme, tomona ndenge yo okotya mai Kalambai na motalaka, to tomona ndenge yo okotya mai Kalambai na ekulusu. Ale mama na ye, mama Maria, ye aleli, aleli mwana. Ale après 3 jours asekwi. Mpo Zawadi, tolembi yo na bato oyo bozo encourage Zawadi. Soki boza bana basi, boya ndenge moko na Zawadi, seke badamsona damsona bino na bavaseline, boza ndenge moko na ye. Botika na pota bino nyonso mpona na bakika. Tokopotana, tokopotana mpenza. Likambo nini oyo nasi nayebisa bino? Ngai naza moto ya motu te, ngai na mabaluka. Ntango soki mekaka mpe basali mabe awa, nakozala moto ya liboso na akangisa. Mais lokola nazomona mabe na ye te, il faut nalobela ye. Je suis Kalambai, ngai nazalaka moto ya motu te. Natambolaka makolo na moto ya 2000 1500 penepene, ekende kotuta 207, etuta ngai na moto ya moto, tokufa. Naza eloko te. Mais Zawadi, tika mobali ya ba na bako, mobali ya bato. Mike Kalambay, il est célibataire, mais toi quand même tu es marié. Et ton mari, il est où? Nzambe, Zawadi alobisi nga français, première fois naloba français na émission. Nzambe, Zawadi, mobali ya Zawadi oza wapi? Okoti mabondeli, nayeba te. Mobali ya Zawadi aza wapi? Aza na mangengenge ya poto. Mwasi na yo, bon, ex kaka mobali oyo, mobali ya Zawadi amona kaka ko ye mpe akomi na ka ya Mai Kalambai. Donc aboyani na mwasi, mwasi akomosala bisalasala na internet nde mona Peniel. Ah Nzambe, mokili oyo tokende yango ti wapi? Zawadi, ozofingisa ekolo na bino. Ngai nayebi bato ekolo na bino bazalaka bato ya respect. Postolo bape bien kindumba, bokoselaka bandeko nyonso bamango, bamango baza bandumba. Ekolo nyonso eza na batribu nango, eza na bakindumba, bakindumba ya danger. Et puis kindumba ekipaka lisusu te nde mona kindoki. Chinois azolia Congolais, Congolais olia Chinois, kindoki edéborda. Zawadi, mitosa, prends ton lit et marche. Zawadi, kende parquet, tozoya na tribunal mpo osamba na Mai Kalambai. Mwana bato, mwana mobala bato aye na tata ne na mama na ye. Tala, boki elekisa ntina mama ya Mai Kalambai na émission mpo akoki te, akoki te. Bokoki kobomela mwana na tension. Age bamai Kalambai bakomi nango na babiso eza baage moko, soki omeki okokampe. Ale yo moto ovandi na nsima kuna, ozobake mama wana pa ekoloba nini na internet? Atala nde bazotyela mwana na ekulusu. Yo kasi so babanda efilme ya Yezu, famille nini na mama nini bakondima babaka mwana bango na ekulusu na babaka Yesu? Trouble na kobimisa nasi na kwana ekokende na mai ya makelele. Mama bino moni, mama, mama ya Mike Kalambai naza mama, mama Maria, babetele mwana basete, azotala biso tokoloba. Zawadi, uji mwena chibau, uji ndumba, uji katatakana chijini, uji wenza malubu bu mwena mupongo ulowa ni mishi mipatuka. Ale anglais sikoyo komoyelanga Zawadi wana eza anglais, eza anglais, interprète azawa te. Uji mwena chibau, oyo osali eza mpena chibau makasi. Merci beaucoup, bolandaki biso nyonso tu na Vision Plus Télévision. Mabela dinganga sipo otanga boye, nga so naza makambo ya koloba na sina yebiso, ifo navanda na kiti naloba. Eza kaka bainvité te, parce que bainvité yango mpe mosusu omona boye sans impact, sans idéologie, adembelaka na moto ya géri. Lobi lobi mpasi mwasi apoto akoma wanga na o te. Omoni boye ebele napesa, nazwa na émission moko naotanga liste bato nyonso napesa basi na poto, na bato ya théâtre na musique. Nayambi na émission na nga na kiti oyo, napesi ye mwasi apoto, naotanga liste na bango parce que baza baignorant, baza baingrat. Mais quand même ndeko na nga moko na cinquantenaire abisenga bi: "Ah ye, nazwa mwasi apoto na émission na yo." Ah, faut accepter, naza mokowa moko de la presse, naza préfet de discipline beauté ya deuxième république. To soki wana tokutani na parquet to na tribunal ya Matete to ya Gombe to ya wapi, tokutani mpo na affaire Zawadi, azoconfirme kaka aza na zema Mai Kalambai. Et puis mapasa, quelle vitesse apoto nde balakisa bino bana. Ici on est à Kinshasa. Zawadi, wana makambo wana osala na anglais wana ekosilo na Kinshasa. Tokutana la prochaine occasion. Bo s'abonner na Feza TV RDC ya Mabela Dinganga et puis chaîne partenaire Vision Plus Télévision. Et na bosani bino tout te bato nyonso tout bolandaka biso. En tout cas, bandeko na nga, opération ezaka moko sombela géri IST. Nga na buka na nga te, nga na ye kosenga na nga parce que na bona koma PD. C'est que moi j'ai remarqué bato bandokamela biso kala bazokaba pena su te, mais bolakisa ke bolingaka Géri Cobetox, Mablandine Basele, boucle création. Namoni commentaire na yo, wumela. Merci beaucoup na Junior Basele, merci beaucoup na Hervé Basele, merci beaucoup na Tania Baoso biloko ebeli. Merci beaucoup na bino tout. Soki bosepela na image oyo nabimaki, mwa bleu, mwa noir, mwa jaune, Chic Mampuya nde moto afilmelaki bino émission oyo. Zawadi va dormir dans la chambre, tokutani na tribunal. Bye.